Pimisiango! Nakoma na yes! Loba simananga molimo ya séduction. Molimo ya séduction. Ganga makasi molimo ya séduction. Molimo ya séduction. Loba les jusu molimo ya séduction. Molimo ya séduction. Loba makasi molimo ya séduction. Molimo ya séduction. Loba molimo ya séduction. Molimo ya séduction. Sa! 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 Loba simananga. Molimo ya mai. Molimo ya mai. Esprit de so. Esprit de so. Sirène de so. Ya mobali. Ya mwasi. Sa! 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 Ma chebe regede. Aya neme yekede. Mesoboria labaya. Semences. Toutes semences. Lobasi mananga. Toutes semences. Toutes semences. Qui n'est pas de Dieu. Qui n'est pas de Dieu. En moi. En moi. Dans ma vie. Dans ma vie. Toutes semences. Toutes semences. Diaboliques. Diabolique. Toutes semences. Toutes semences. Sataniques. Sataniques. Qui m'empêche. Qui m'empêche. De vivre la bonté de Dieu. De vivre la bonté. Epima. Ça. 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 Mon réaction est au salem. C'est ma science. Toutes ces morts. Et où t'es dans ma génération? Que ça vient de génération. Qui t'empêche d'avancer? Qui t'empêche d'avancer? Qui t'empêche d'avancer? Maintenant, Bandako Ganga commence à crier. Sors de moi. Bima. Sors de moi. Bima. Sors de moi. Bima. C'est ma science. Toutes ces morts. Y'a ma génération. De génération. Oh, Jésus, impatient, gars. Qui m'empêche? Mais que des limosso. Je n'ai pas avancé. Mais évolué. Sors de moi. Bima. Sors de moi. Bima. Sors de moi. Sors de moi. N'as-tu pas sambu ça yo? N'as-tu pas ni na sambu ça? N'alobi na ti. N'as-tu pas ni na sambu ça? Mama sira. N'as-tu pas sambu ça yo? Toutes ces masses diaboliques qu'on a mis sur Satan, ces masses de ma génération, des générations, ont Jésus empêché, qui empêche avancement à dans l'avancement, évolution positive, dans l'évolution, et Bima, qu'il sorte, Bandako Bimisa, commence à dégager, sors de moi, Bima, le bas sort de moi, Bima, sors de moi, Bima, toutes ces masses qu'on a mis en sort, satanique, oh y'a Satan, empêche. Où ils ont payé ça? Mon évolution, n'a qu'un élément. Mon avancement, n'a pas sort de moi. Bima, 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 sort de moi. Bima. Ashabada, aya nemeye, erogo kosiela, aya nemeye, aya nemeye, aya nemeye, aya nemeye. O raba shani, aya tege tege, o baraka tege, o baraka tege. Yakachabaya. Yes. Bandako Ganga, sort de moi. C'est ma science. C'est ma génération. Des générations. Oh, table, qui continue. Des générations en génération. Bikeke na bikeke. Sort de moi. Bima. Sort de moi. Bima. Sort de moi. Bima. Ngaite. Pas moi. Ngaite. Pas moi. Ngaite. Pas moi. Ngaite. Pas moi. Masaya yote. Je ne t'appartiens pas. Masaya yote. Je ne t'appartiens pas. Tikangai. Laisse ma vie. Nalukio. Nalukio. Yo Lukika. Yo nani. Ngai. Nasanga nga munene. Osanga nga munene. Nasanga nga beta kufa. Okufa. Siro yo salini.
Nganga munene osali nini? Loba na kombo ya Yesu munganga ya mundiali ya likolo. Koko na bangwa mwasi. Eh. Abela kaliboma. Abela kaliboma. Abela ka. Abela ka. Eh akufa. Si kwa osali nini? Bayaka na ye pa inangai. Bayaka na koko eta na yo. Bali na ye na pesa ye. Abiki sa ye. Esalaka. Esalaka. Yo si kwa osali nini? Esalaka kala. Na bane nini? Esalaka. Na na. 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 Loba na koma na Yesu. Yon ganga munene. Na yeah. Loba. Tangu bayaki ne pa na ngai. Na chaka ezemi. Abota kamuana. Mobali na eko rekipere yena mzemi na ngai. Yon ganga munene. Siko osali ni lususu. Bo rekipere mobali. Na eko rekipere mwasi na ye. Na bana na mwana na ngai na libumu. Tango lobe rekipere mobali. Sera di bobo miye. Bobo miye. Na bobi mwana wana. Siko. Taba bota makina. Kuma ina 22 ans. Obo, na bobo miye. Eh. Na bomie na kenda la kanda na lobaki na ko baby salibote ya kimbati nyoso na ko baby salibote omoni matea na ngai ya dimanche ya ngoyo zoyoka ako baby salibote ya nani ya kibanzi nyoso soke opota mi na na libote ya kibanzi okomi na problem ato sumu kite vina yo eza danger. Amen. Zambi alobi ba kombo moko esali ye de lo oye zambi aso confirmer nga matea pesinga pona dimanche. Amen. Parce que natuni na kuna nini olingina te ya matea wana na celebration de Pâques. Abi talinga ti alobi te ya. Heureusement na lobi yango na kati ya matea. Abi yo kendo te ya iloko na yebsio yango. Eza la Pâques la ngai na te Pâques zani pokangu la batu. So kendo te ya yango. So ke opota mi na familia kibanzi. Oyebi ke vina yo ese baby. Amen. Ozo mona. Zambi alobi ba kombo mus. Eza te ke kombo na yo ese mabe. Me kombo ya famille. Ezo kunda vina yo. Amen. Yango zo pimate. Amen. Parce que mutu moko na linye na bino asia baby si kombo wana. Esi epesi bango legalité pouvoir légal. Yako baby sa vina yo na makamo nyonso zo sala. Yo kanga na butu alelo. Écoute-moi ce soir. Kombo nyonso ya famille. Tout nom familial. Oyo ezo loka. Oh, tala mususu ya riaji. Kombo nyonso ya famille. Tout nom familial. Nazo yo kamen na yo biete. Nalobi kombo yoso ya famille. Tout nom familial. Oye zo loka yo. Qui t'en fout? Na baby si ko loka wana. Apoto la ki mwana na ngai. Apoto la ki mwana na ngai. Kenda ki na he. Na boma ki mwana. A j'avais 2 ans. Eh. Yango na loba ki. Libota na eko sa na kimi ate. Yango ba koko na hena shaki libota. Bango nyosu ma bena kaba malati e kirable. Bambela kamalaki incurable. Bango nyonso ya libata. Banani? Ba bakoko nyonso ya libota babela kamaladi ya incurable. Nazo pekisa yo kofinga mutu lisuste. Amen. Kotola mutu lisuste. Amen. So moni mutu akobela maladi incurable yo koni kotola ye. Ekolata yo pe. Parce que ça y était. Aza ko lesa na se ya manipulation ya ba force diabolique. Nani ayo ki na butu alelo? Amen. Nani ayo ki na butu alelo? Amen. Yoka. Écoute. Et loko yosu ewuti musika. Tout ce qui vient de loin. Et yosu perturbe destinée na yo. Qui perturbe ta destinée. Nana keli ango ma pe na butu alelo. Zwa ma futa meno. Zwa ma futa. Ekomi tu ya ma futa. Makila yeye to solo bi Yesu Yesu makila yeke to solo Yesu sana tuju makila mena amen mafuta mafuta tombola mafuta tombola mafuta na lobi teke communion ma ok tombola nyoso bala makome to zo kota na mafuta tombola na communion na mafuta tombola na bimisi yo lelo eh oh bimisi na pole nini zambe amoni yo lelo oh bimisi na pole zambe na ngamo ni yo eh Mais on va travailler.
Ce soir, leur œuvre est inspirée libéla na libéla. Amen. Yambalakata ya munene. Amen. Balamisa tu ya munene.